Shalom PPD, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyoso bokutami tika nzamba lola apambola bino. Terminé na auto partager le retour le bela. Ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés. Des Bibles eza ko recommander biso. Avant ya ko juger muninga ndeko na ngai, avant ya ko loba mabe ya muninga, na eka ko yebiso ndeko na ngai Luka oyeba histoire ya vie ya ndeko wana, oya sali mabe, oya koi na mbeba, oya sumuki Luka oyeba histoire ya vie na ye. Avant ya ko juger muninga, avant ya ko lapider muninga, Luka oyeba eloko nini pousser ndeko oyo asala mabe oya sali. Luka oyeba histoire ya vie ya ndeko pourquoi asali mabe oyo. Nesika ya ko lapider ye, nesika ya ko juger ye. Biso nyoso tutoza bato masumu. Bible zo yebisa biso nini n'est parfait. Biso nyoso toza bato masumu sauf quand Nzambe ye mokonde aza parfait. Ngai na ndeko na nga toza na masumu oyo tosalaka butu na moto senga api molimo santo sunga biso za na mabe moko ekanga biso eza na péché chéri moko oyo vraiment tokoka kotika te. Soki moko vraiment vando ta la vie nzoba nga vraiment na za mutakanda na sala ke fort vraiment Nzambe sunga nga na tika kanda na koka kotika kanda te. Ndeko musupa kozala nga pena kote ko yiba na koka ko résister te suna moni loko e pusanga kana yiba asenga ape molimo santa sunga atika ko yiba mususu paza ndumba koka kotika kindumba te asenga ape molimo santa asunga atika kindumba ndenge apôtre Paul aloba mabe o nazoboya kosala yango nde nazosala bolamu na lingi kosala nazo koka kosala yango te peut-être arrivera pe na ndeko wana pa sala malamu ako alinga asala akoka kosala yango te akoya akara na mabe oyo aboya kosala yango nde komelaka ye ndenge moko pe ngana yo ndeko nanga eza na ba mabe mususu o to salaka tolinga vraiment kosala yango te mais o comprendre te osali yango kaka parce que toza bato muto aza parfait eza kaka Nzambe na yango soki likambo moko ekomeli ndeko na yo nesika o juger ye nesika ekoma sujet na yo ya mokeri Luka obondela mpona ndeko na yo biso oyo toza corps moko dans le Seigneur toza membre moko dans le Seigneur toza corps du Christ to manifester amour bapaye bamona vraiment ke toza na bolingo likambo moko ekweli ndeko na yo nesika o lapide ye nesika o seka ye nesika o tiela ye panneau publicitaire ola kisara mokili mobake ndeko oyo azo mérité to lapide yo ndeko oyo nde asali vraiment mabe yo bengami mwana Nzambe zwa ta ya ko intercéder pour na ndeko na yo zwa ta ya ko senga mawana Nzambe likolo ya ndeko na yo oyo akoyi na mabe biso nyonso to bengami bana Nzambe course eza mulai nzela eza mulai biso nyonso tobengami bana Nzambe na nzela o tozotambola lelo eko arriver pe lobi ndeko moko akwei parce que parcours eza mulai yo oyo toza fort telemisa ndeko no oyo akwei okotelemisa ye na nini okotelemisa ye na prière okotelemisa ye na ko intercéder pour na ndeko na yo nesika oseka ye adage moko balobaka na mokili ezwi tchaku yo ndeke koseka te parce que bino nyonso tu boza kaka bandeke ezwi tchaku yo ndeke koseka te adage na bamikolo baloba yango ete ya biso toza na biso ya kokoka te oyo ekomeli ndeko na yo lelo peut-être lobi mpe kokomela yo ndenge ozotiela ndeko wana panneau publicitaire ya mabe oyo asali lelo peut-être lobi pe bakotiela o panneau publicitaire parce que vie na biso ebombami na maboko ya Nzambe Nzambe nde ayebi parcours ya vie na biso Nzambe nde ayebi destin ya vie na biso biso tomonaka oyo eza lelo okokomprendre te est-ce que yo ndeko na yo kondima roi Salomon oyo asengaka Nzambe mayele Nzambe asengaka ye abandaki kotambola malamu na miso ya Nzambe roi Salomon abandaki kosepelisa Nzambe na makambo abandaki kosala ti Nzambe akoyebisa roi Salomon senganga nyonso kopesa nyonso oyo lingi na kopesa yo Nzambe akoyebisa roi Salomon ayebisi senganga nyonso tu oyo lingi na kopesa yo roi Salomon ki kosenga Nzambe ayebisi Nzambe nazaka na posa opesa nga mayele Nzambe akoyebisa ye au-delà ya mayele oyo senginga na kopesa yo richesse na kopesa yo richesse parce que bandeko tambola malamu parce que bandeko sepelisa Nzambe kaka mutu oyo Nzambe apesa ka mayele oyebi suka ya roi Salomon nde roi Salomon suka ndeko nanga tanga Bible comprendre mystère ya Nzambe oyebi sika roi Salomon suka lelo roi Salomon o mutu asengaka Nzambe apesa ye mayele bamikonza mboka bandeko uta par-ci par-là bakonza mboka ba roi bandeko uta par-ci par-là bandeko ya kosenga sagesse et par roi Salomon et puis o bandeko loba yango bandeko salima na bavina bango bandeko ya kosenga sagesse pour bakamba bamboka na bango bakonza mboka bandeko uta par-ci par-là bazwa konuka roi Salomon pour roi Salomon apesa bango sagesse
po bake ko kamba bamboka na bango parce que sagesse azala ki nango nzambe nde mutapesa ka roi Salomon sagesse wana. Est-ce que kokoye kondima lelo surtout tangi na Bible est-ce que ni roi Salomon asuka roi Salomon malgré sagesse nzamba pesa kai malgré bozuino surtout nzamba pesa Bible zo yebisa biso richesse au roi Salomon azalaki nango ekokani na richesse ya mutu moko te na mokili oyo malgré nyonso nzamba pesa kai na suka lango roi Salomon aki kopengwa na suka lango ali kokoma idolâtre akoma ene kosambela banzamba bikeko abosana ki nzambe oyo asalela ki bolamu abosana ki nzambe apesa ki richesse oyo kokana ki na richesse ya mutu moko te na mokili abosana ki nzambe oyo apesa ki sagesse o bakonza mboka bande ko uta par-ci par-là na suka lango roi Salomon apengwaka na suka lango roi Salomon koma ene kosambela banzamba bikeko na suka lango asuka ka na mabe nana kokai kondima ete roi Salomon akokai kosuka mabe nana kokai kondima mutu nzamba pesa ki sagesse mutu nzamba pesa ki bozui et puis Bible zo bisa so bozui na mutu moko ta kokai na bozui roi Salomon na sena mo mais na suka lango roi Salomon aki kopengwa na ye nzeleza mulai bande kunanga nzeleza mulai donc vieux tozo tambola lelo oyo koyela olobi ndeko na yo yebite nzamba bombela so ba surprise belé oyo aboya kakola kisa biso toza fort to soutenir ba o baza faible to intercéder pour na bande kuna so ba koyi peut-être lobi po yo kokoya na mbeba moko oyo yebite o peut ko s'attendre na ngoto zo mona loko comme si oza mo santu comme si yo vraiment o kotika na kosala mabe moko te lobi pe ko arriver na vie na yo mabe moko ekomeli o sali pe scandale moko oyo ekoko pe ko kamwisa mokili siko soki ba lapide yo soki ba tielo par nous publicitaire oyo zo tela baninga lelo e ko sala yo malamu Bible zo yebisa biso olingi basala yo te ndeko nanga kosala pe moninga te to la qui s'amour devant ba païen to la que toza membre moko dans le Seigneur to la que toza corps du Christ toza uni toza soudé mokonzi na biso tikela biso bolingo yeso tikela biso bolingo mais ko ya ko kamwa lelo ba chrétien to la sa bolingo te ya ko kamwa lelo biso to benga ba na nzambe toza na bolingo te toza na bolingo ta vers bandeko na biso toza na bolingo te soki ndeko no likambo moko ekomeli yo pa na yo mwana yo benga yo mwana nzambe okotino pe na rana ba païen bazana bango na droit ya komoke na basali na nzambe bakoye bapaye bazana bango na droit ya kolapide bango bapaye bazana droit ya kotiela bango panneau publicitaire bapaye bazana droit ya koloba mabe basali na nzambe bakoye bazana droit ya koloba parce que bayebi nzambe te mais biso tobengami corps du Christ biso tosombama na makila ya talo biso toyamba Jésus Christ de Nazareth comme notre Seigneur et Sauveur personnel toza uni toza corps moko dans le Seigneur to manifester amour tout ka ko lapide bandeko na biso bakoye na mbeba tout ka ko bamba bango mabanga tout lakisa amour na so bela mine côté zo sala passe mine passe bo senti na butu ponge ko yate motema zo sala passe bokomi mal à l'aise parce que nzoto na mo bimbande e komi affecté lino mutebeli lino mutesali o passe me comprendre nzoto momba e komi affecté parce que ils ont membre moko mais biso to bengami corps du Christ toza membre moko dans le Seigneur peut-être ndeko o mbebe kweli aza lokolo yo oza loboko soutenir lokolo parce que lokolo ndeza na pasi peut-être lokolo ebeli lokolo ezumbeba lokolo kweli lokolo pengwi lokolo loboko ebungi nzela yo oza lokolo soutenir loboko soutenir ye na prière comme intercesseur pour la vie na ye peut-être lobi yo poko lemba peut-être lobi poko kwena mbeba boko songolo oyo yebite nzambe kanda yebi yango soko soutenir ki loboko na prière na ko intercéder pour na kita mawana ye likola ndeko akwe ndeko na soka telemi azongeli nzambe na bosolo lobi tango yoko koya ndeko na pe akoye ko intercéder pour na yo parce que toza biso no so corps du Christ toza membre moko dans le Seigneur mais ko kamwa ndeko soka kwe ndeko so sali mabe biso to benga ba na nzambe tozwi sujet tozwi na biso sujet ya koseka ya kofinga ya kotonga ya kobamba ye mabanga soki Yesu kuto abengami mwana nzambe alapidaki te mwasi oyo ya ndumba oyo bakangaki ye na ekobo bato tongo bayaki balapide ye Yesu atali mwasi ya ndumba bato bayebisi Yesu balobi mwa mwasi azo mérite to lapide ye parce que na mibeko ya Moïse eyebisi biso moto asaleki ndumba moto bakangi na ekobo azo mérite balapide donc mwa mwasi oyo biso pe faut to lapide il faut to lapide azo mérite to lapide il faut to boma ye parce que bakangi na ekobo Yesu akitisaki motu na ye na se abandi kokoma na se ayebisi bango amoniki asala nanu lisumu te atombola libanga ya moto ya liboso abamba mwa mwasi bokangi na ekobo
bino nyonso botelemi awa oyo amoni ke asala nanu lisumu te azala na courage ya kozwa libanga moto ya liboso abamba mwa mwasi oyo bokangi na ekobo. Yesu ntango asilisi kokoma ntango atombolaki elongi na ye likolo amonaki bato nyonso to bakimaki, bato nyonso basesantaki coupable, bato nyonso basesantaki ke baza bato ya masumu, mutu moko te akokaki kolapide mwa mwasi oyo bakangaki na ekobo. Yesu ayaki koyebisa ye va et ne pêche plus. Alakisaki amour malgré mabe mwa mwasi oyo asalaki. Alapidaki ete mutu kuta akokaki kokondane mwa mwasi oyo ezalaki nde Yesu, mutu kuta akokaki kolapide mwana mwasi oyo ezalaki nde Yesu. Mais Yesu alakisaki amour malgré mabe mwana mwasi oyo asalaki, malgré bakangaki ye na ekobo. Yesu ayebisi ye kaka kende me kosumuka lisusu te. Mais biso banani po tokoma kojuge, biso banani po tobanda kolapide, biso pe toza na masumu na biso tosalaka, toza pe ya kokoka te. Peut-être ndeko moko asali mabe moko mokili momemoni, biso nyonso tomoni. Peut-être yo osala makambo moko en cachette, oka nzambe nde amonaka na likolo, me nzambe nde na exposa yo te. Nzambe nde na exposa yo te, me amonaka mabe oyo osalaka. Nzambe azocouvrir yo, azocouvrir yo. Yimba ta frère Moïse Mbiye, moninga malamu atana salimbeba akobosa na te atalibola munangalo. Yesu moninga malamu, moninga malamu atana salimbeba abendinga matoi tokomina miswa bato alobi bola munanga. Yesu moninga malamu atana salimbeba abendinga matoi tokomina miswa bato alobi bola munanga. Fidèle ya tango nyoso, fidèle na maloba na ye, fidèle na ba principe papa kaka ndenge lobi ndenge okosala. Yesu moninga malamu eyemba frère Moïse Mbiye atana salimbeba. Yesu omona obendenga kaka matoi, abendinga matoi kozongela sombe bosali te, me tokomi na miso bato Yesu alobi bolamu na ngai. Yesu moninga malamu atana salimbeba abendinga matoi alobi na nga na pêche sous seconde chance. Va et ne pêche plus. Mais pourquoi pas biso tuko ko sala mona bandeko na biso banani to juger bandeko bakwei ndeko ko komela lobi oyebite ndeko na to la kisa amour na bandeko na biso, nesika ko lapide bango, nesika ko zela liwana bango, nesika ko seka bango. To ebite loko nini pousse ndeko wana koya, to ebite loko nini pousse ndeko wana sala mabe oya sali, to ebite histoire ya vie na ye, to ebite nini oya vivaka, to ebite pasi nini oya monaka, to ebite nini oya asende nini asenyaka na motema na ye, to ebite eloko nini pousse sala mabe wana. Yesu akondana kite moyibi akutana kine na croix. Yesu akondana ki ete apesaki moyibi wana chance. Malgré moyibi wana sambela te, malgré moyibi wana yamba Yesu te lokola nkolo pe mobikisi na bomo na ye, metanga akutana kina Yesu atalaki mabe na ye te. Akotisaki na bokonza likolo, alakisaki amour parce que reconnaîtaki ki azali mabe, aza mosumu ki reconnaîtaki mabe na lobi Yesu soki mo ezali kanisela ngai. Yesu akotaki moyibi wana na mboka na ye malgré masumu ne malgré ki moyibi na ye. Mutu kuta lingaka condamner moyibi wana ezaki nde Yesu. Bato mokili ba condamner ki moyibi wana babaka ki sur la croix pour aza moyibi azo mériter to lapider, azo mériter to crucifier mokili crucifier ki moyibi. Metango Yesu ayaki apesaki moyibi wana chance, apesaki moyibi wana seconde chance. Yesu akondanaki moyibi wana te. Ya kokamwe eza nini? Ti akotisaki na bokonza likolo malgré ki moyibi na ye. Tala bolingo Yesu azana mwa vers biso. Tala bolingo Yesu azana mona bana na ye. Mais mona to tika ko juger basai na Nzambe. To tika ko juger bandeko bakwei. To bondela pona bango. To zala ini. To lakisa bolingo Yesu atikela biso bandeko na vraiment to manifester. Ngo tika ko lakisa deva ba païen ke tozana bolingo te. Makamba païen bazo sala bazo seka bandeko na biso bakwei. Ole biso to soutenir bandeko na biso biso to koti na biso na rien. To comme na biso ko seka
bango elongo na ba païen to sangana biso na ba païen ne ba oseka bande ko na biso to sangana bango to komi ko seka to komi ko lapider bango vraiment eza kitoko te vraiment eza kitoko ata mokite ezo sala vraiment pasi et puis ezo sala soni parce que to benga ba na nzambe mais toza na bolingo te toza na bolingo ata mokite biso to benga ba chrétien toza na bolingo ata mokite toza na bolingo te o vraiment tozo mona ezo sala vraiment pasi comment de kona ko yo benga mi mwana nzambe soutenir ye na prière comment ko intercéder pour na ye intercéder pour nande kono oya kwi intercéder pour nande kono asali mabe peut-être lobi pe ko kwi na mbeba wana bande kono pe ko intercéder pour na yo parce que to yebi lobi te oye ko komi no lobi ndeko nango yebi te nango to seka baninga te yo komi no lobi ndeko nanga oyebi te donc o lingi basala o tende ko nanga ko sala pe muninga te eza kitoko te vraiment ezo sala soni ezo sala vraiment soni bande ko nanga to la sa bolingo envers bande ko na biso so le bande ko so ba kufinde to seka bango to lapider bango to zo crucifier bango et ko sala pe kitoko te pour perdre membre moko dans le Seigneur et aussi vraiment kitoko te yesu alinga liwa mutamasumu te vraiment to bondela pona bande ko na biso oyo bakoi to tia bango na losambo nzamba sunga mo parce que biso to za batamasumu mutu moko taza parfait to sala pe mabe moko vraiment nzambe akitaka maone liko na biso parce que so mabe to sala butu na mo soki nzamba tala biso na kanda na ye peut-être ngana onde ko na to za to mona ta mokwalelo te donc so to moni mokwalelo parce que nzambe nde début les ça soit renouveler la bonté chaque matin na vie na biso yango toujours peut-être grâce à mon mokwalelo parce que to za mabe biso na soni n'est parfait to sumo ka butu na moi. Donc nzamba sunga biso vraiment to sunga bandeko na biso oyo bakoi et puis to tsa bango na losambo to la tsape bolingo envers ba païen ba mona vraiment que toza soudé toza uni toza na bomoko so ndeko na koya ki ta telemi donc comme vraiment écozo n'a pas un espace parce que bible les biso 7 fois les justes tombent 7 fois il les relève ata ba juste ba koyi 7 fois nzambe a otombola bango bible les tout tika nzambe moko a juger ba sali na ye et non biso to koma ko juger bango et non biso to zo esika ya nzambe to juger basali na nzambe moko a juger bango to tika nzamba sala musala na ye to tika nzamba sala musala na basali na ye to zo esika nzambe te e koza vraiment kitoko te pona biso to la sabolongo na bande ko na biso bakoi to soutenir bango na prière. Il y a un message qui est partagé dans le bande ko nanga ce que Jésus-Christ de Nazareth a zongité ce qui a payé ce souffle de vie. On va te la prochaine. Bye.